Papa? Soit je n'ai pas téléphone, pas mon gars là, n'a place il y a quand tu as été pas d'accord avec libolo moto, n'a pas ton libolo muké, n'a pas de bureau que soit n'a pas ça bolam pas, n'enga lukaka a ozo on a pété. Ça c'est d'abord ici, la boko comme ça oh nyo c'est dans la qui c'est abasi, na mibal nyo c'est dans la kata. Ba kisoyo et pe si ça capota libumu, et si ça kémoloïde et pe ça ka force pour na biso mibal. So njoto na mobile so likatano eza mukuse makasi. O ko kapenza mama akoti mama yo ko lo kwa mo amuke. To vimbisa kango po komisa ilikatano ko mama amulai, et puis mama andambo, so papa ko tanakati, yo pe mama satini e kanga o matoni. Les amukuse makasi plus pe frabia si so akoti kasi ko lo kwa so so abwaki. Na linga bongo te na linga tanga na ko manasuka penza papa betanga titi so papa na ola ata na ola wana sentiment na ndenge penza olela te o ande elengele ki makasi na olela wana po ne papa beta biloko wane ko bisa na place nga na lingaka mais ba papa mikolo penza pardon ba ko kisa biso na kala na okaza nigaso ko utanzela mai ya mungala mais abetanga biloko moko na yoka pe papa wana si baka kitoko. Congo na Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. Si tu as danger. Oya boya Congo na Congo. Akoumela te ya kolongwa. Shongola Congo. Bonjour, bonjour, bonsoir, Nabatunios Bosepelaka. Vraiment, na émission na Bino. Et voilà, Babi Bokota Bokota Makambonde Yango ese bandite Babi, la femme du patron Lovita Bijou. Na sekapuna na kandate. Grand merci à toi Babi, mon boss, Adam Silzo, mon bala pembe, mon amke na mayela mikolo, pourquoi pas à toi Babi, Claude Ndungu, hein, les grands caméramens à Borgo, si président la Bossanité, Babi René Makonde, Babi to mais ça vraiment na ko bengaye, coach René Makonde na Bossanité Babi. Fatak Philippe Mobala Mwindo na kata Paris Fatak e makambo yango te to bandi pena ba masolo ya kitoko pona ko sepelisa bino nyonso na Bosante honoré Mwanza passeport rouge na kata Lyon hein babi yende foma simanzeta Moïse Kabola Camer rouge vraiment ba gros bisous à toi pourquoi pas na bana poto nyonso bolingaka la femme du patron na Bosante Fifi Ndongala ma femme chérie hein babi pena ma copine chérie ba gros bisous à toi na Bosanité Chantal Ndongala Xil Boumangoy hein babi maman na Lovita na kata Paris na pesi bana poto nyonso vraiment mbote makasi na bi na moment auto ça vraiment confiné na kata banda ko vraiment boko sepela makasi na émission na biso vraiment bana poto bobi la femme du patron otiki ba sans tabou mais na tiki ba sans tabou telelo na memeli bino ye moko ya mobali nga na otanga na nga kombone te po kombone Claude Ndungu mwa makambo eleka bana poto baza déjà ne senga ko yoka kombo ya invité na nga ona yambi na kata plateau. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, excusez-moi, tu as vraiment micro, hein? Bonjour. Pesa biso kombo na nani? Papa? Na pesa kombo na? Mama biso. Mama aboto vraiment pesa ko. Na ndenge nini baki pesa mwana baboti? Mama na biso asisa kabokoko. OK. To sisa kabokoko e biso to abangala biso to na ba bêtise to mona kiloko moko boye to mona ka gravité. Ida pata njoto. Wana ndo tanga kombo wana. Ya mwana pesa kombo na. OK, merci beaucoup Fata ke mwana makama babi. Kombo ne ya mwana nga mwana tanga na ngai zate mais bino moko ba fan, bino mo ba invité, bino mo ba abonné na biso bolingaka vraiment émission na bino bozo ka makambo nyonso mutu nyonso za na difficulté na ba problème etali nzoto. Vraiment numéro na yeto ko pesa po bo benga ye bosolo la na ponga na sungana nga na traiter na nga ba malade buko côté yende mtazo traiter ngo papa lelo tozo beta masolo vraiment papa tongi o expliquer non batu comment ozo sala bakisi ya bukoko wana osala ngo ndenge. Bon na saka na bande ka baba si bona ko mala biso bimbadi na sima na sali saka po na bino baba si so mwasa dana kota libu pota libumu efungola kabomwasi bon ndenge efungola bomwasi to sangisa kabongo pota limuele akapela nja bomwasi na ata mobala osaka na bwe na mbeto ayoka o elengi penza bomwasi te ayoka ko la ndoto yose komi polele mai uzana moto te uzana sukali te ele wana omona mobai moso benye na tongo oya na pokwa boye telefone za okanga muso ayoka obiete akina
mais ndenge nasalisaka nasalisa so oza na pota limu natie kisi oza na mokongo mpasi natie kisi oza na bamicrobe natie kisi natielo mpe mwa libolo moto na kati natie libolo sukai na kati natie libolo moke na kati natie loketo pete na kati natie sonzo na kati natie lifu na koba na kati natie motema soso na kati nyonso wana nasangisaka place moko mpo bomwasi elenge opota limu akenda na yango ezonga noma mpo bomwasi naso papa akoti asaki mama aza awa tolinga to bavanti te bato balengisa bino onga nauti mboka na yebeli oko te mais bamwa français nayebi nanga te mais lingala onga naoloba so olandinga bien na lingala bakanza naolinga mpo yo mona bolamu wana ekozongela papa ekozongela bana na yo ekozongela mpenga naolinga mpo nasoigne kitoko ata oza na yokankau ata oza na nyongo ata oza na baperiode no ekatana ata oyoka mikusa na nzela donc yo traitaka nyonso ata papa ndenge eza boye papa oza na mobali na ndako okota na kata ya sambe papa nzoto nezotelema bien te so papa nzoto nezotelema bien te ngai nasoignaka nyonso ata likata nyonso ekufa eza lokola tobenga teve nyonso ebeba na bongisaka ata limbo ndenge eza boye papa aza na prosade aosuba makila nasalisaka biloko nyonso wana totambolaka na biloko mpona mama nyonso eloko nyonso olingi obenganga na opesa onimona nga telefone obenga mpo omona bolamu epananga so ni solution te bon nayebi te nyonso eza onga na se bato ebele na kisasa nasalisaka bato nyonso mais na bandi lelo mpo voa na nga monoko na nga elongi na nga mona ekoma ti poto moto oza mona elongi na nga ata bao bayake kote na biso koto ata bino bota elongi na olobi te toluka patumba libolo ezanga nimona nga telefone na opesa bomona bolamu akisi nanga so naza lokuta bino mo boyeba nyonso eza sikoyo naninga natuna yo moko olobiki otretaka bamaladi ebele est ce que soki vraiment bapapa oyo bazalaka bo eskizenga mpona terme ya na mwa peni ya mokuse okoki mpe kotraitango bon so ndenge eza boyedikate eza misisa so emolide eza makasi eliaka nzoto na biso mibali tosalisaka yango mpo ekoma molai mpona nini nazwa banzete oyo ekomisa likate eya monene likate so ezaki boye mpo emolide eliaka ndenge eza boye naa na droit ozongisa mpo ekoma molai mpo papa amona bolamu so ekoti na nzoto ya mama ekoma ntina matrice nyonso eza nasalisaka vraiment babi nyonso asalisaka nyonso vraiment yo moto oza na besoin vraiment ozwa traitement papa na biso aza nanga na okoprononce kombo wana te mpo ye moko aoprononce bakombo na ye aobando bandela yango papa na ngai sikoyo mpo na mwana mwasi oyo lelo akokoza aza na kati ya ndako ya libala mais mobali alobi te ngai na olingi yo lisusu te mpo système kuna donc ça ne va pas yango ngai nalingi na ngai te sikoyo mwana mwasi ana aza na mposa lisungi okoko ede ndenge ni okosungi ndenge ni mobali mosu akoza alingi mwasi lelo lobi na tonga lobi mama nalingi yo te mais asakai na nzoto natikeka bongo nga nalinga bato ya boye mama ye epa na nga nazwela ye bakisi tolangwisa mobali wana akoma mpenza lela oza excuse oza mpe na bakisi oyo ezolangwisa motu mpo akima mobali oyo ezaka bakisi ya nzoto ozopesa basi nzoto osaka boye na na kisi so lobi lelo nayini mobali wana na kaboli wana mobali wana lelo na kaboli yango so lelo mpo mobali wana akima ndako atika mwasi na ye na bana tokimisa ye ndako na droit okimisa mobali wana ndako mpe aolela mabe okokanga ata 3 ya bima libanda te nyonso nana eza noka bakisi ya naolinga siko nayeba ofaire comprendre bato bazolanda biso mpo toyebi ke mingi bakenda mpo banganga mpo bazwa bakisi bakimisa mibali ndako sikoyo yo ozotekaka biloko ya bokoko ezaka babiloko ya bokoko nde yo kosala mpo motu alia akimisa mobali ana ndako ubi eza nini explike biso na biso toya bangala biso toyebikisa modele na mboka na biso te toyebika bokoko na biso eza bonganga te ezaka nde olali na butu bakoko na biso akala batikeli bamama na biso alali na butu boye mama na akufa eza atikele kisi ta kiso esaka mpona boye kiso esaka mpona boye biso mpe bana tozwi eloko wana tosaelanga eza na ndenge ya bonganga te eza kindoki te ozwi kisi oza na inconvénient moko ya mabe te yesoyeka mpona nzoto neza eloko ozalaki nango problème esila ata ndenge naza boye na kisasa so naoki mutu mpasi nakota hôpital te so naoki to libumu eso naoke hôpital mpo hôpital eliaka bongo apara misu nazwi solution te nakufi mpe batonga na bango eboma bato makasi nazwa misisa nzete nanga etraitenga mpo na biki so yo olingi mpe omesa na ozwa kisi so obeli malade grave to malaria to grippe to mutu pasi koluka mundele te tosoigna kitoko so ozwi solution te tokozwa ata mikanda tokomi na la police totie mikanda soka na sibe so obiki te obenganga mbwa
nyonso eza siko toni to comprendre kisi oza na maboko eza pona bon kisi eza nini tosangisi awa totie pota ya libumu totie mokongo pasi totie kisa boma microbe totie kisa okomisa libolo moto totie kisa okomisa libolo suka esukani totie kisa okomisa libolo moke totie loketo pete totie sonjo totie lifuna koba totie motema soso totie mabele moto totie swa siko nyonso wana eza bakisa bukoko ubi eza kaka eza banzete kaka eza nzete esalisa mpona libolo ekoma moto nzete esalisa mpona loketo ekoma pete nzete esalisa mpona moto azala lifuna koba eza babenga lifuna kobana eza nzete moko boye so bomwasi no eza to libolo no eza mai ele mosu olati sous-vêtement pembe nyonso eza ya kopolama okusubi na yo te ekausaka mai wana so papa akota santi mama aza awa ele mosu papa aza na bapoil ebele akoti nzoto na ye na kati nyonso abimisa nzoto na ye boye nyonso eza ya kopola bapoil nyonso ebebi na bamai papa bando opapisa na papier mosu wana tolinga mpo eloko wana papa azwa bamai ebele mpo papa akozwa microbe na yo tolingi yango te tolinga mpo papa omela yo omeli kisi wana mabele no ekomi moto libolo no ekomi moto papa osanti mpe elenge ya bomwasi mpenza alobi oza mwasi akotika te sukasuka papa obala aobala ndenge nika po amele loko bon so amele opele biso tolingaka enya na mobali lokwa bango ndenge eza siko osanti mo papa oyo mpe nayoka so nayoki mpe naolala mwasi nayoki mpe mwasi akomisaka na suka nake epa mwasi na ngai ndako kuna nayoka eloko mote naoke wapi naozenge epa mwasi wa asepezaka kitoko siko ndenge eza boye baomela yango eza ya kokauka te bon ndenge eza siko bamelaka yango na ti bamelaka yango na kafe bamelaka yango na mama ya moto ata na biere ata na sucre ata na mwa ata oza na kafe na yo omela mwa moke cuillère ya kafe tongo pokwa ata papa aza te kolanda papa te yo omela kisi na yo ata miko papa aya okuta libolo ebela ye olia yango na peti so akote pano so akimi obenga ngambwa siko mpona bana mibali oteta ba mibali ndenge nini nateta ba mibali ndenge biso nga ndenge mobali nyonso azala ndenge naza so mwa mobali aolela mokongo eza mokongo eliaka force mpona biso mibali ndenge naza boye naotambola totambolaka to na moto awa tikali otika nga vitoa nazwi moto akali otika ele mosu natambole mwa mabulu wana bubububu ye mudi ye obetanga so nazwi nakei na ndako mama alobi te ngai na openza lelo oza mobali na nga kokisanga so nakokisanga nazwa tosiba na ngai nayo tokekuna siko naoforce nzoto na ngai mobali etelema te eza emolide eza makasi moya tosuwa na mwasi wana eza lisu te nakotika siko likota elembi lokwa litungu na nzungu naokoka sikoyo nazwa bopikiliki nazwi nzete oyo nasalisi motu wana po azala bien. Ok, merci beaucoup. Un grand merci na batunya sa vraiment o bazola ndanga babi bana poto toza na kata flat ya Major Bisadi babi bino nyonso babi après confinement batonyo so bakita kini ba place au vraiment koko vanda bien place à kimia o pena courant zanga kate maya moto ko sokola o vraiment très à l'aise yaka vraiment ko vanda na kata flat penza o vraiment na kimia makasi vraiment do ba mi pepe nyonso ba solano oyo kangote bana poto babi honorer mwanza babi bientôt la bozo ya kini place à kitoko yango vraiment ya kuvanda nesinga la femme du patron mikolo na vana nga abi mo bomu ba santa bien pour na vana flat ya solo ya Major Bisadi tozo continuer papa na biso papa siko pour na ba mama o bazalaka na ba problème vraiment ya kobota ba mama ba bota kate eza pena ba kiso koko pesa mama na meliki sana pe boti bon nga na salisa kapona mama obota boye ele mosu mama atobola tonga tonga wana na mboka na biso kuna bangala biso tebi tonga te to salisa kaniso matrice neza malib na sopoka matrice so azato na ba periode bebisa matrice yo pa moya kanga zemi ezate na salisa kabiloko nyonso wana ekosila so azali ndenge eza siko boye la periode na alegraka na bien mais azwaka zemi te na salisaka na swaka bandete moko boye so akomi na ba periode na pa akangi zemi so arate na ebite nyonso esa na salisaka biloko nyonso ateza nyokankau ateza nyom ateza ba periode de katana ateza to osesa ngoka na bakisa bukoko kabisa to ebi mundele te busola ni mundele na vie na yo suka o perdre vie na yo to ba biloko musu mundele simba na biloko musu mundele simba kate te esegeli to nyokankau ndala ko ma nyokankau te nenge za to ba nyom musu ba nyaka ba periode po ele musu ko kuva na opération biso to opération ata papa za na eni ata za na panicite ata to panza kana bokoko so za na malade wana oye ozini mona ka téléphone o mona solution
Siko soki papa za malade aye au mona solution. Mais ça bato belé pe to landa ba on ba TV ah pe ba osa ba kisa bukoko moi mutakei azui kisa bukoko lobi malade ane so nkati akene pa mundele ba opérer. Po bino bata bukoko mingi pe bozo sala moi ba kisi ezo simba te. Est-ce que yo vraiment ba kisi no eza vraiment ba kiso mutako salela. Lobi pa pesi pe na témoignage. Bon ba amoni na mboko yo kisa c'est comme na nzala makasi. Nebiso to comme na nzala makasi na mutu boso ayebe lo côté. Ayoka biso to nga na teka kisi $50 to $200 to $300 ya yoki kaliso wana amoni ka kasa manga abuki po abikisa mutu wana po ali ambongo menga na saisa kabiso to ndenga po mena nga na dana uti nemboka na ebelo komoka na kisasa te na dalo kwa yangwe na olinga soso na salisi mutu kisi so mutu abikite na ebite po nyoso nga na osa po na zwa kisi po atakisi mange sili lelo so mutu ayebo na zongi sai na bina na kisi te so na kisi na bi mutu wana na osa to ba kisi na ngutaka na nzira mai kota kota batonde biso tuza ba victime kota bato bakisi na biso yaka kuna na bi bakisi na bi banoko boti da bakisi boata na dance batinda kisi na salisi na bite mama semaine boya za kisi na bini mais so na ngote no bakama mama so bakisi na denga na sesa kabo. Ok, merci beaucoup. Ce qu'on a ma fille, Nessi ma maman Moussou Sazana Katanda Walibala, Bengaginga la femme du patron, la landa qui mission il y a papa Nabiso, malgré moi na tanga vraiment combo ezate, il faut que tanga combo bien. Abi aza vraiment na posa ya moi conseil mon beau koko pesa ye akoko sala ndenge nini po akuta na koko sala ndenge nini na vie na po nzoto ne ezonga na kibo mwasi po aza ko se sentir kibo mwasi n'était soka ke sokola mon ndenge ozo expliquer wana donc azo mona vraiment que aza polele. Bon, ndenge za siko za mwasi ayebaka bo mwasi na mutu so aboti nzoto pe ezonga ndenge mutu aboti te nzoto efumbamaka mais pour na ndenge ya olekate so moni nzoto ne komi polele ozala ba microbe ozala pota limoza makasi nana bwana salisa yo biloko wana po esi la po bo mwasi nezonga muke omona mobali na so nda basala biso mobali moso atali kata muke ndenge dikata na muke bo yo koma lokwa kopo ndenge za papa akota yo kopo kata mwasi azabi ele mosu nzota papa pe za muke yo po sanini dimine pe nzoto na yo ezonga pe muke pe kokana nzota mobali ah dimina nani nyoso ah dimina ko na kisa boko nga na oteka so azini mo na ga telefone pa mungala na za place boya ko tekela ti ponda ko mali bolo moto na ko batoni bolo muke na usada biloko yo so wana pa usabola mpo ninga lukaka auzo wango na pete ato mobali te mobali nanga za ndumba mobali nanga za lokoso mobali nanga bwe to mobali nanga penda mikolo ko kate nyoso na usadi sa yo so moni bola mute na yebite so na kata chosine zaka bakisi o ubieza pena basi lekisa on en total o nyoso da bakisi ya bokoko biso o nyoso da na kisi ya basi na ya mibali nyoso da bakata la sabiso na kisi ya mibali po ya basi déjà to stomoni ya ba basi ya biso ba mibali ngo jana za awa bomoni la biso ba mibali yango oyo za kulela ba basi ya vert la biso ba mibali yango oyo sikoyo l'accent tala ya mibali yango eza chocolat omonyo ya mibali nde yango eza chocolat siko ya mibali basela yango ni okoko expliquer ba papa o ba olando ki se mibali basela yango ni o bazana ba problème ya mobali ndenge aza siko boye oyo eza pona to la kisa pona eza muke so ayepa nanga na usela so muto musalo bite papa na mbongo te pesa ka demiki to pesa to ukaki mo mbata zana mwa mbongo muke batenge to pesa to $200 ya zana $200 ta lobita nana $50 nana dona pesa demiki pona ko perdre ki se bele du kola $50 l'été pona luka siko na pesa ka demiki po abona so amoni mkongo zongi bien ade nana mutu wana pona ke lokokisa ki nanga mombimba po mkongo nangesi la pasi bo force nanga mobali ezonga normal expliquer bango ki so esala kani na kata nzoto et pesa kani expliquer ba on a tiré le micro expliquer ba papa na biso ki so eloko nini travail kana kata nzoto mutu ba ki so yo et pesa ba kisoyo epe si sakapota libumu esi sakemoloid epe saka force po na biso mibali so njoto na mobali so likatano eza mukuse makasi oko kapenza mama akoti mama yo ko lokwa mo amuke to vimbisa kango po komisa ilikatano ko mama mulai evi mama ndambo so papa okota na kati yo pe mama satini ekanga o matoni oyo kapya mobali asala alala kinga lelo osa misa pe olali na mbeto pe le musu okola muka ba 12h ba 13h ele musu ba 11h o sati mobali asakinga musalen ni ba musu ba koma ka olali mo selo yo la mukite mama la muka la yo ke le côté
toluka sikoyo o senti lelo penza papa nanga pardon limbisa ta désulo yo ponzo tunanga na zanga te nyose eza o yo kapia ndenge pe alikate kota te tout ka matrice o yo kapia o sakana mwasi penza boye mama sati mobala la kinga lelo nyose eza siko soki ne si papa azana peni mukuse asa komi déjà na âge mobo avancé est-ce que soka mele loko e ko kolisa ngo ponga na ebike na ebite so mona za muke tanga zokola ndenzo nyose zokola biloko nyose nzoto peso kola siko so mutasa comme na âge moi mukuya avancé soka mele loko vraiment peni neza muke mais âge neza moi et mata déjà mais peni mukuse tanga mele loko e kolisa peni na e kolisa te pone njota mo bon misisa wana eza misisa tala lokoleza siko ekoma bompaka lokole koma sikoyo yo za mukolo so babokelo mbasu wana ko binisa lokona ote po za mpaka nde lokolo mbasu ko binisa lokona ote eza lokwa mbasu yo eza lokwa mbasu yo eza lisaso yo kaka babiso to benga kuna lisa iratakate oyo sikoyo yo jolo bakasi ko so elo so be pasa mino no ebukana etikala muke moko kakama so be di pasa ko binisa bitamate po litama na komane na mpaka e koma to babula na kovimba litama na te po na komuka te eza mutu asalisi yo po eloko ne koma mulai e koma munene ozwa solution ndengo koluka ozwa siko bo excuse nga tongo melango eza na badele tongo mela peni peso kola e ko etina sete te makambo kwa na sete weza kisi eza to saka ta sita nengo zo melango yombo kota nenga na mela kisi nanga tonga pokwa après 3 jours oma nenga misisa likatezo ya misisa likate na katakile na natande mvima likata nanga ezokene so likata nanga sikoyo na zaki neloko moko ya boye na komi na niveau abo te natika na tayi nanga po mwasi nanga ndinga na yoka ki na nzela mwasi nanga po libolo neza to taye boye natika likata nanga ko kana libolo mwasi nanga otalisi mwasi na yo mwasi nanga po njota mobali za ya yo eza ya mwasi na yo mwasi nanga tata nanga likata nanga komi siko tikato nanga totika mezilo to ko esa mwandam so mwasi alobite mwasi mosu na yoka mama moko kote ya ngiri mama moko alobite papa nana mobali nanga me na tonda kamobe nanga likataneza amukusi makazi plus pe frabia sima so akotika siko lokwa so abwaki na olinga bongo te na olinga tanga na koma na suka penza papa betanga titi so kana papa na ola ata na ola wana sentiment na ndenge penza olela te o ande elengele ki makasi na olela wana po ne papa betanga biloko wana ko bisa na place nga na lingaka me ba papa mikolo penza pado ba ko kisabiso na kala na okaza nigaso mboko utanzela mai ya mungala me abetanga biloko moko na yoka pe papa wana sibaka toko na komati na suka obetanga penza bilo abeta 3 coups to kuna liboso abwaka no kite to bandi 22 ayo bwaka to ba 23 na lot ti to yo komati ba ine papa obwaka te na komi kase na obite papa oyo omoni bakisi na bite o ankolo te bino ankole bomani njoto omoni so muta osela ankolo suka okoma faiblesse eza lokola ozi eloko mabwe eloko eka opakwe na muto alikata kala mingi te eketi kobombela omai na yo tolingi eloko wana eza mabe boma njoto tolingi eloko ekosalisa malade na o wana ekosisa mpota libumu te o wana ekosisa to oza na microbe esisa te ezaka eloko lelo o alozo boma njoto oko sutoka pe kausi ba mai na ndoto na boka lisute kausi pe ba mai nyosa mkongo to ngate kise kosi so esi sapota libumu esi sa mkongo pasi e pesa ba force e pesa ndeti ata lelo ameli lelo ti ba ne mosusu obelelo ko wana to zaka bombali penza de na sibio lelo lobi na to na ko luka kankolo si malobi na ko luka kankolo so iso wa ozi solution te tolu akise ko salisa njoto na yo omeli lelo lobi na tongo zaka na force wana simate ata 10 oza na force wana to ngande kisaboy mo ya lelo lobi na somi te njota muteza mungwa te ba mekanzo ta mutete dona siba lelo na keno so mankolo so ankola nge moneto yo siba mwasa ngonde mwasa lobi lelo sibanga lelo siko so ankole za to yo siba ndeni to lingi makambo za makambo papa eza ba biloko moko papa to linga sikoyo kisi ya omeli ozi solution nata 10 force ni zaka moko esanzaka te nyoso eza. Ok, babi mignon c'est ça, Omélie. En tout cas, papa boyo qui va conseiller ma casse et pas papa na biso vraiment, hein, papa na biso oh azo bi c'est pas conseiller babi ça va mbale belé oh ba ça pena ba problème oh vraiment même pas na poto même ah biso na kata Congo awa. Donc makambo vous meze belé okuta na mona mobali mais omonika mobali mais vraiment solution en gros au bien vraiment le numéro solution na vraiment nous autres nous écosonga malamu babi bolanda na te boyoka yoka
te papa na biso aza yebo ko prononcer kombo na yebo nga pena kombo ana na ko prononcer ngote papa tozo continuer siko pona ba mama expliquer biso poto okene vraiment na suka émission na biso zongisa na okisa ba mama ya ba papa wana bimisi biso kisa ba mama parce que ba mama ndem baza vraiment na ba problème makasi po ba mama soka yoki likambu mama mafalinga atlandango mais ba papa bele balanda na mama makambu ta ko yoka pe boye au mona la lité mais tant maman ko yoka moi bisi mobile ni ah papa yo poza na problème mo côté oyo na landa ke mission mo boto benga mo mbana biso mbale to sanini to sunga expliquer ba mama na ngandingi basela kisi bon kisi nanga nga nalinga kisi ya obaka na nzela bino baba si kisi ya obaka epesaka cancer kisi ya obaka ekomisaka nzoto ya mwasi ekomisa libolo mai kisi ya obaka ekomisa libolo cancer tolinga bitiata te nzoto ya mwasi tolinga kisi baka kwa na nzela bino baba si po ekoma muke tolinga eloko wana te toluka so omeli kisi nanga mela kisi ya omela ekuta na malade mo boye topota libumu eboma ekuta to microbe moko boye eza na masuba eboma microbe wana ekuti topota imomoso elingi efungola nzoto na mwa efungola libolo boye nyonso ekauka biloko wana po mbala nsima eya ofungoma lisusu te oyo omela oka na ti na café na bière na sucre na mwa ya moto po bo mwasi no ezonga normal so papa ofina mabele na yoka mabele no eza na moto eza na elengi penda bo mwasi papa osi ba olela ne papa so papa iraki na butu na toka boswani yoka so papa katika biloko so mbamboka ninga kaloba makame mosusu akatani po mwasi nanga personne ne biso tokoma 14 personne tokomi 17 te papa mama yoka ngela makolo tika soanye bo mwasi na so mwasi ne za diama ba mosusu ngana zakana lokola yo mama ngana ina koma poto na koma na bandira mosusu menza makabelo diama soanya bo mwasi na yo babemeli bino solution na bino eza awa obongisa bomwasi na yo okomisa libono na moto okomisa libono na elengi to bozi problème na papa komi makango ebele so moni mobile biso to amibali so moni papa lelo ake passe partout papa okoma passe partout le musu bomwasi ne za biete eza na elengi te eza na mubo ofungwa maloko akopo oza penda na moto penda malonga te po ka ogarder libala na ote okoma loko afoko okoma loko maya po yango na biso mibali tokima kabino pona oyebi ko soigner te eloko abia bato babo yakati so moni papa boyi yo yebela nzoto neza mabe so papa boyo babi yebela nzoto non eza vraiment mabe grand merci à toi babi Eric la papa les jeunes producteurs na kati États-Unis babi makambo yango yo ba la femme du patron mikolo pe 600 tabuna bi lelo 100 tabuna na yambela bino mwana mwasi te lelo 100 tabuna yambela bino papa mungala onga na babenga papa mungala yemo kwaza na komboni o mama na bangwa benga kai po azo traiter mama bino wana makasi vraiment papa mungala to so continuer vraiment dozo kene vraiment na shiti émission na biso lilobanini oyo ko papa bande konyo so bazolanda yo nesi Eric la papa au bazana kati États-Unis jeune producteur yé vraiment linga penda ko produit ba chaîne par rapport à ba makamunyo so les gars ça moné musala no za bien à reproduire yo et moi le banino ko ba pona batunyo so baza libanda mingi bande comme so ba libanda po anakini mutunyo so déjà ça yuluka na e motu déjà dans to comment on luka vraiment ba solution ba kambuana souhaitant que o baza libanda so ba nimba zo ba zo ndengeni bon ba ozwanga bazwa ni monanga téléphone monanga téléphone eza 090 72 85 869 090 72 85 869 numéro na téléphone ndenga nazabo enalingaka mama yo samo na bolamu papa yo samo na bolamu to linga to ba mosusu yo moninga moni bolamu na mobali na ye yo sikoyo ozolela na libala na mobala otelema bien tete yo koma foko ozo papier mosolo koti na kata saki okeno pambusa kama ina bomwasi to lingelo ko wana te mama yo za nesengo bomwasi neza diama batela nzoto na mwasi libolo neza diama ngasonga na zakanelo koloko ayo ngana koma bamboka mosusu ata kongo mombimba bayebinga komo nanga patumba libolo so nika toluka patumba libolo bozwa ka telefone nanga numéro 090 72 85 869 wani mo nanga ata na butu ata 0 so landinga so beka ni wana na ulala te na oyamba na kitoko ozwa nyoso koluka nyoso eza wana na makambo lo bebelete bino peso ere so lingo luka kata 0 ata ere nyoso kobenga telefone kanga makate na ozwa na pete to so la nyoso koluka to za papa to za mama o sepela nayo bandela numéro na yo po bato bazolando 090 72 85 869 090 72 80 na bosa 090 72 85 869 090 72 85 869 et voilà on est vraiment à la fin de notre émission
émission bana poto motunya so asepela ki vraiment na kati émission na biso bobengi na numéro ko eza na se hein quand on tala la émission numéro bataka na se wana obengi yango obenga ye moko bobenga ngai te pona za vraiment na explication opesa bino te pona teta na bilora ba maladi wana te ye moko papa na biso nanya za awa ako expliquer bino vraiment ceux qui bobengi bon merci à toi babi Claude Ndou Mobala Pembe le grand caméraman pourquoi pas à toi babi honoré moi dans passeport rouge na bo santé ma copine chérie Marianne Zaina maman Neige Azakati Sika on a bo santé bana potonyo so vraiment bambote belé babi makambango yango vraiment et si bandi o nyoso lo balanga la femme du patron ya bena biso nazawa na pona bino na koyamba na bino na koyamba pona sepelisa o etali René Makonde babi les grands jeux internationaux to mesana obenge vraiment coach René Makonde pourquoi pas toi René Kabassé depuis Seine na bo santé bana potonyo so Fifi Ndongala na pesi bino vraiment ba gros bisous na lela bino tellement makasi numéro ya papa na biso Ngala ezawana mutu nyosa za na besoin na ye mutu nyosa sengeli a aider na problème etali nzoto atenga papa Ngala tokutani à la prochaine émission bye. Beauté Image, le meilleur de Paris, le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image, Mosala ezana kolona yango. Beauté Image, Tobateli Kimia.